Nalobe yo mon amour. Tele fortifia de mon corps en cas de rechute. Alingaka nabondelaka ye lokola bebe ya ye mwa ekila monene apesaki nga ngungi ya suwa ye te o parceke nzoto na ye petepete lokola na malemba kolia na ngai ya diama Gisele Umba nana trouble yo mon amour. Bonjour tata ba mama balianga ndo nde tobaka balianga ndo mokili mobimba tolongola manette toujours na respect oyo topesaka bino mo boyebi toza awa na États-Unis toza na nini te na bulungu te to na bulowo te to mpe na loja te toza na États-Unis na ville ya Concorde esika mpe Gisèle Umba Diamant Noir aye kosala batour na ye atamboli mokili mobimba États-Unis bomona se bomoni azali presque na bacombattant oyo babundelaka mboka vraiment bon nayebi te baimpression na ye ndenge nini amoni voyage na ye eleki ndenge nini azozonga eleki ndenge nini asepeli na États-Unis to ndenge nini Gisèle Umba maloba epa na Merci Balianga Ndo mokili mobimba déjà merci na yo 10 ans plus tôt Balianga Ndo ayeba diamant noir te mais lelo ndenge ayambi nga azwi temps na ye ya kotambusa nga partout totamboli na ye en tout cas merci merci vraiment na miso ya bato nyonso tu ndenge oyambi nga tobusi yango wana nalobi nanu merci après tokomi toza en États-Unis lelo biso tozoyamba balianga ndo mpo ye alinga adevanse mais nga na kati ye parce que fo ayebisa biso bango baza bacombattant ya minene toyebi tobanda nano bonjour balianga ndo bonjour Gisele sourire na ye nde ezoboma parce que esengo eleki mais balianga ndo bino bacombattant ya États-Unis mpo toloba nanu ndenge nini vie na bino ezalaka awa na, na États-Unis ke na Europe différence oyo ezalaka entre bino bacombattant eza nini? Bon, merci à tous Gisèle Umba nde nalobaka ke naloba yango chaque fois nano nakomi prêt ya kosala bainterview te parce que naza makambo ebele ebele oyo tosala bainterview ngai navandi na bayaya mingi navandi na bakulutu mingi naza petit oyo akoleli na bavie donc nazwi temps peut-être ya komona kovanda esika ma papa na ngai te papa na ngai akufi trop jeune j'étais papa akufaki nazalaki ma trop trop jeune donc mais bavie baza ebele bavie na biso le jonkoi bavie na biso bakosikosman to bokoma kobengela meso borel bavie baza ebele bavie na biso ya nozi mamba baya claude imeka donc bavie wana tout bankadraki balianga ndo alors mabotosi vraiment ezalaka mingi na bavie na biso baeliot mundobe donc bavie baza ebele ebele donc bankadre balianga ndo taka ofene de père baencadre balianga ndo donc bavie mosusu otanga bakombo na bango te baza baanonyme baencadre balianga ndo ti balianga ndo bakoli na cadre kaka ke bavie donc bazo bonheur mpona balianga ndo alors nakoli na bavie wana alors bapesi nga basinga respect respect envers les gens respect avec tout le monde mais ntango bango bazala bavie bazalaki baya nozima bazalaki ntango Mobutu bajano pétrole baza ebele bavie na biso banome lelo procureur Mungul Tapange bazali bato okeno bazali makeno to bana mona avenir ke bavio te batimba déjà banda kala bango nde baodirige mboko baodirige RDC mpo bavie bazali na million surtout via nozi mwamba mwasi ya manda lola alie na damas atieli ya nozi mwamba na bakwisi mwasi ya manda ya nozi mwamba ya nozi mwamba azolia biloko na, na kwisi ya mwasi ya manda voyez quel espoir soki opetisa bavie wana tobulekaki non mboka ekozala dirige bavie na biso wana bakozala relève ya maréchal dictateur mais malheureusement oyebi nde esalama esalamaki wana groupe ya baindividu moko boye bauti forêt bayebi eloko te bayebi rien bamwembe mosusu kutu bayebana pe te na kini ko bakombo eyebana te lelo tokomaka bakoma bakabila tokomaka bakoma bazowe kanambe ozo comprendre bakoma mobu impossible bakoma mobu donc Gisèle Wumba makambo ezaka ebete okakoloba ntonga koloba te motu lokola Zakari kifi domestique hein domestique mpenza ya Saddam domestique te ke yo pire petit te mpo mosusu ba pire petit ye mpe na kati ya palin azosukola bakaleson basani wana eza polémique tokota wana tokokoma yo loba na mambo ya kombata mpona kozongisa makambo ebele ya koloba ezalaka bato koloba te parce que bato wana bazwa lelo bakoma lelo baopportuniste kini ekoma ya bango bakoma bagrand prêtre bagrand prêtre oyo ya nozi mwamba oyo aza na président ya fédération zairoise de football mais en même temps coopérant ozo comprendre azoyi bambongo ya l'état te mais azo coopérer imagine ke aimprime bafranc banouveau zaïre na Brésil avion euti Brésil ekiti na Mbandaka na kosala ngo na mokili e vol international mais ekiti na Mbandaka Kengo adono premier ministre alela batinda bazwa mbongo wana bakenda bamajor Vundwawe bakenda kozwa mbongo wana Mbandaka ekota banque. Ya nozuma baluka bajournal banini, ozo comprendre bavia ndenge wana, président fédération zaïroise de football, mais coopérant. Mais lelo bato to bakoma kovivre na gouvernement, sikoyo esala biso ke non, ah te, bambende bakosala makambo wana, to comprendre, bambende bakosala makambo wana, mpesa barévolte puis bamassacre te. Baya bavie na biso, baza ebele, bavie biso bakosala makambo wana, bamort ezalaki te, bato nde okufa te na Kini, bakokufa na bango bamaladi bani, banéglise ezalaki nango, oui, dictature ezalaki nango, oui, mais il y avait d'autre côté bajeune mosusu do base retrouver mpo toye. Nazoyeba ke non, nakokopere na vie nanga mo boye, ndiange Kabula kufa, ke mbongo euti bakote wana, gouverneur ya banque, mbongo ebimi na banque ko omoni mpe yaki oleki na Victoire wana, bachange susu, bozoleka na kabo, oh, bakarta mbongo eza ko euti mpe na banque, eutaki na so. Bon, alobaka mama Zakari ezalaki nini? Te. Ezalaki nini? Jeune wana, jeune wana. Honorable. Ah, ma TV wana, jeune wana, ndenge aya, ndenge aya na vadisa ye, ndenge aya pour ça achange histoire, hein. Histoire eza bongo, oyo abetaka bino yango te, comprendre, achange histoire, ayebi ndenge aya, aza mona kaka kokota te, avanda kan basoda te, akosa bato kenda mona basoda. Oyebi bien. Amona kan kokolo te, ozo comprendre, auta bamboka moko, auta avanda na famille moko ya adopté na Kitambo, ma change histoire na ye, bato bati bazolanda ye, azokumisa ye, mutu te azokosa déjà ndenge wana, ayebi kaka kokolo te, yebi kaka kokolo. Atuna baeliot Bondobe, bavie na biso, bayebi kaka kokolo très bien, yebi kaka kokolo te, mona kaka kozala na esprit wana te, aza esprit mabe. Akoti na Yoshad, akoti na Yoshad, akoti bapolesha, mais abimisa Yoshad, ondire ye nde acréa Yoshad. So babiloko wana oyo bapolesha baza na bayoshad, nani, bayogo Jos de Yoshad, comprendre, bato basala yango makambo mosusu, yango toloba bama TV, yango mboka faut tokota tokobundela mboka, parce que bato ndenge bakozwa baopportunité, balobaka trop te, parce que Jos aza wana boye, Jos de Yoshad aza yogo, yogo atelemi wana, ezalaka kaka koloba na yogo, soki tokopena bayogo, tozala bayogo. Sikoyo babilo mo zela, zela na explique nano te, natomboki te, mais baza bato bavive mpe kini na bango, bavive mpe kini, mais mwana kini akosala trop te, nayebi te. So remarque, jeune garçon, mais jeune fille aza na lokuta ebele, akinois te, ça c'est pas biso nga na akinois te. Un soki omoni jeune garçon, jeune fille aza na mativi, akinois te. Biloko na biso, biloko mibale, omona kinois aza na façon na ye ya kotambola, soit alati mwa bord na ye mo boye, omona ozosanti kaka keno aza vraiment. So moni trop mativi, ezali na mosusu côté na ye, esalela art na ye, agriffaka neti bavie na biso, bavie na biso ba. C'est pas grave, kombo ebungaka mba nsima, tosukisa. Azali na mativi neti balades Montana, aza na mativi te, akoli ndenge wana na baramantela na baprince, akoli ndenge wana, eza mativi te. Soki omoni outi mboka, oye omoni ramantela, obi okanisi ke yo okoma ramantela te, okoma Olades Montana te, eza ndenge na ye, akola ndenge wana, bapetit sakaya ndenge na bango, eza mativi te. Mais il y a des gens ke ozomona azokosa ya trop, aza komipesa batitre ya trop, donc santi nga na kosanti mama ma TV. Et surtout en génération lelo, soki motu moko azogangaganga na baréseau sociaux, azoloba, donc akoli na nsima ya ma TV wana, donc aza petit, ocomprend. Soki omona jeune na bien, omoni Sele Oscram ndenge avivaka, Sele Oscram ndenge avivaka, so omoni Fally Ipupa, aza kino, mais avant ma TV, parce que akoli na agwepa munga zene bayemboka te, alandaka esprit ya groupe munga zene ngbe, babengaka Kofi Olombile, yango azala ma TV ta chair de poule, aza na ma TV te. Nazopesa baexemple ebele, bato ebele moni chair de poule, chair de poule ya ma TV te, chair de poule, chair de poule aza na bato oyo keno, aza na bato oyo babengaka ye na États-Unis awa keno, chair de poule yaka balara yango oyo na koya te, fona na groupe na nga. Mais Fally mpo baya kiti selfie, apaye bien na ye moko, asemaka na ye moko, azosala baselfie, mais chair de poule, soma biloko moko ndenge mpo na nini afai na motu moko auti mbokar. Baza ebele, omoni bato bazovivre très bien, bambongo bato bazolia très bien, bato bazosala mariage, bacoopération ezozala, bacoopération mpo bakana ye ezalaki nango, bakana ezalaki nango, mais ya baniveau ekomi lelo teke bafausse commune, comprendre. Ntango Mobutu bapasi ezalaki, je peux pas dire que tozalaki bato bazalaki bien. Il y avait des gens oyo bavai bien, oyo bazalaki mpe bien, eza mpe to mpe banosa mpe mabe, ocomprendre. Apesa lokola nini, moto oyo pire petit ya Ngwanda oyo abetaka vie na biso Selebula, ocomprendre, ezalaki ya ba air bloma mabe ekosalema te, baselebula baza bastar, mais ntango abeti ye Blaise Bula, atindi basoda na bamenace Blaise Bula na cadre kaka ya idéologique. Bosco Vundo aza na Paris, major Bosco Vundo, lelo akoma lelo général. Aa na Paris, akenda kokanga leki leki ya Ngwanda, pipe ya Ngwanda wana, Fabien. Comprendre? Alekelaka na car kati obetaka tour babino yaka na amoni Fabien na Victoire na Royal. Atelemisi abima ndenge nini? Comment yo beta Blaise ba otila bato beta Blaise ba s'expliquer quand même non yaka to kotana to kotana carte okende na bureau na tando mwa moke po ozo comprendre makambo oyo ezala, c'est-à-dire impunité ezalaki nango, mais na ba niveau mosusu mpe ese nayebi te soki naloba makambo oyo to soki sele bula ayebaki no basambisaka mpe jeune wana na Bosco Vundwa wana aza na Paris. Comprendre, eza ba niveau moko kende otete eloko osala eza mabe pour la prochaine fois osala yango te. Mais lelo oyo ekoma mpe na nkanai, moto aleki na yebi est ce que tokobongisa mboko mpona bino avandi na ye mpe moto avandi na ye mpe azoba basotise na batélévision, avandi na ye mpe aza eza nango normal. Donc toza su na mboka te. Alors à ce moment là epesi biso ke epesa biso vraiment ke non, parce que politique, bato banda politique baza na bango, bacombattant baza na bango, mais biso sikoyo nde toyei komona ke non, eloko mo ezomanke, eloko ezomanke peuple congolais. Donc un groupe de gens faut batelema makambo, batelema na cadre ya vérité. Alors tozalaki na Paris, nazalaka na Paris, bana bato mingi bayebi, navanda mpe na Paris, namoni makambo nyonso bana na Europe kuna banini, namoni baza congolais na kati ya Europe, baza trop ambiance, bazobule, bazobundela komba na bango, mais baza moins comme bon, excusez le terme, ma TV, ma TV, c'est-à-dire balingi bamomi, balingi kokata bamomi, balingi kowela bamomi, balingi bayeba na bango, basala bakombo banini. Aussi longtemps ke so moto azobundela mboka, faut aza na esprit moko boye, faut opesa badiscipline moko boye, ocomprendre, opesa badiscipline moko boye ke non, carré oyo na carré oyo nakokoma yango te, oyo na oyo nakosala yango te. Donc c'est pas n'importe kaka ke ye na combat, parce que bato yebani, bacongolais balela bamomi, congolais so alela d'abord momi, azwi l'art, ocomprendre. Donc amoni neti chéri ndenge oza boye, chéri neti diamant ano, aluka ah diamant na fo nazwa ye, nakumbela ye kaka, aluki car aluki l'art, akomi keno ye grand prêtre. En réalité c'est pas grand prêtre yango. Biso toyei na baidéologie na combat oyo, toyei sikoyo na idéologie balianga, toza balianga ndo avant combat ezala, avant combat toza dia balianga ndo esali keno lelo tobimisi sikoyo idéologie balianga. Balianga ndo c'est état d'esprit, état d'esprit keno makambo mosusu oyo balobaka bakuta oyo na yango te, baza kobule keno balianga no ndenge Gisele Lumba ye boye, balianga no akumbeli Gisele Lumba rien, balianga no Gisele Lumba petite, la méchanceté. Petite sœur, petite sœur, tovai na petite sœur aye, bon, tolakisa petite sœur banzela, c'est ça. Mais mutu kongola bule kaka, ah Dieu. Profite topesa mpe mwasi no mbote mbala moko azolanda biso mpe na mama mokonzi. Bon, excusez, na yebi to aza vieux vrai jo, ah vrai jo na fosa aller aller diamant noir. Non non, beaucoup mpe bokofanda mpe bosololi, ndeko na mwasi aye mpe bofanda mpe bosololi, ape bopesa baidée etala botabo sans arrière pensée, parce que aza na vie na ye, aza na bato na me akumbelaka balianga mpe aza bato na akumbelaka lianga mpe aza goût ya diamant noir te, nyonso diamant noir aza goût balianga no te. Mais congolais tema na subul tema babulaka kaka sexe, abulaka kaka mbongo, abulaka kaka mutuka, et puis mutuka ya kala. Oui, eza rare abule atango abule keno afuna nala nasepela, nalengaka ve na ngai akwepa munga zene magete, nasepela ne mingi te bacaractère na ye, mais alobaki na age na ya 40 ans déjà peyaka ya kaka bachasse, mais bana ebete bana mikili wana aza na mikili agra peut-être na peya kaka chasse te, ntoko ba 50 ans, on comprend, 60 ans na peya kaka chasse te. Mami bengaka grand prêtre, ozompa mi bengaka grand prêtre akwepa mungu atanga pepa, alobi makambo kaka chasse, akotonga pai na banda na Lubumbashi, 40 ans na ye akotonga pai na banda na Lubumbashi kaka chasse, comprendre. Sikoyo biso balianga tozala aza baombre bavie wana, tobulaka sikoyo makambo wana te, parce que ntango wenge wenge ebi bon chic bon genre, nzela ya bien, pala ya bien, momino wana bana bazala bien, foyer no eza d'abord à l'aise, c'est ça la vie. Momino aza à l'aise, bana baza à l'aise. Différence na bino yango. Différence na biso yango wana, famille eza à l'aise makambo. Alors ntango ye awa na États-Unis, tozonga sikoyo na komba wana, makambo tozonga sikoyo na komba nasi omoni États-Unis, la plupart ya bato na tambusi yo nayebi te. Gisele Lumba, soki motu moko atie oyo litoi, okolobela keno moto alingaki ngai, moto asalaki ngai boye, est ce okuti moko aza célibataire awa na bato oyo tokutani na bango, bazoloba nini? Ate natikali na bana, nakokengela bana, mama ke mosala, maza combattant apesi oyo tabosali na émission na mama ke mosala, nakengela na bana. Motu mosu biso keno tala mama na ngai yeyo, mosu biso keno afona zonga mama na bango nyonso bayambi ngai, mosu abi keno fona zonga palais banini, tala kaka mare banini, ozo comprendre mare. Voilà, ozomona ke toza na biso bien. Alors mutu oyo akoya d'abord akocorrompre d'abord États-Unis awa, balobaka na sepela profite na mikono diamant noir balianga ndo bakocorrompre yo na États-Unis, akocorrompre mutu ndenge mutu afuta kini aye na mbongo na ye, apesi yo na maboko. Ntango bayebisi nga oke na mboka bakolabo balianga ndo kolabo ya niveau ya suka, ye mutu ayambaka tous les kolabo. Or mutu akolabo aye awa na États-Unis awa, kolabo na mboka oyo nga naza na Nouvelle Angleterre, parce que États-Unis ya monene, États-Unis ya monene, mais oyo tozalaka na New England, Nouvelle Angleterre. Ntango baanglais bayaka, bayaka na bato parce que Boston na New Hampshire ezali close na Angleterre, na Europe. Ntango baanglais bayaka, bakotelaka a New York, Vermont, New Hampshire, Boston, Connecticut, baville wana. Comprend, eza 6 états oyo baanglais, Rhode Island, oyo baanglais bakotaka, bavandisa masolo. Après bandoke baville mosusu. Alors koyela kolabo ya a bayaka te parce que na Boston kuna mpe na kati ya Massachusetts toza na fumi, toza na révolté, barévolté baza wana, comprendre. Alors na mboka oyo tozali, ozomona capitale awa, bacongolais baza mingi te, comprendre. Bacongolais na asi, soki totangi bacouple ya bacongolais oyo eza na état na biso ya New Hampshire, na otango na misapi, toleki 10 couple te. Bacongolais mpenza, bacongolais te, bacongolais ya père et de mère, toza bacouple ezali awa, toza 10 couple te. Ok, obayi tolakisa. Ndako oyo mama moko ndenge azume ndako oyo, makambo ebesama na ndako. Kasi omona baliango na te ma podium, bafoto ezali nango, bomona pasteur Joel, bomona bamasa ebele, baedoko mbana, bajino will. Donc toza ebele awa, barolomami, tokotaka bandako, ozo comprendre, tokotaka mpe babureau, okoti babureau. Bango mpe bakotaka? Te, zela na explique, na explique na façon na biso tokota. Tokotaka mpe babureau, bango bakota, toboyi te, mais makambo ya Congo nazofungola awa ezalaki, omoni, yosambela moko oloba makambo ya ndoki trop, obangaka bandoki trop. Makambo ya Kongo ezalaki Nzala banga bango, na banga bango te. Makambo ya Kongo ezalaki mosika oyo ba deep, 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 comprendre. Makambo ya Kongo ezali nde ndenge ve na ngai ya wili alobaka, so osali mabe, nakangi so ennemi, atimboli mabele, azwi ennemi, bokangi ennemi bino mbala, tiango na sa mabele, akule béton. On comprend, akule béton, akule béton, après akule béton, asopi mabele, atie bapelouse, atongi ndako. Wana mpe libiti liwa. Wana ennemi ave nanga wili, comprendre, pofa wili, pofa bande wana akangi so ennemi. Donc sikoyo makambo ya Kongo donc ezalaki ma na se, donc na deep. Alors deep jusqu'à présent tozomeka kobimisa makambo ya Kongo, bazocomprendre déjà, mais eza nanu retard te. C'est que omoni makambo oyo ntanso bato tosonaka koexpliquer makambo ya Jean Mbele oyo azosala, bato bacomprendre na bacomprendre yango te. Il y a des groupes ya bato, y compris nos frères congolais, y compris des Rwandais, basala kuludimba, kuludimba mpona Congo, kuludimba ya Congo mpona 30 ans, comprendre. Donc mpona bango, Hippolyte Kanambe départ ne faisait 2020. Donc bavandisa mpenza Hippolyte Kanambe, donc avanda na ye à l'aise, il s'en fout, baboma, bamassacre, il s'en fout, azali na mission na ye. Hippolyte Kanambe fallait avanda. Mais sikoyo esali ke ndenge totambola, parce que masolo tobetaka masolo, bajeune congolais kopo mpe bapesa bacongolais, donc Ruberwa eza mpe kaka congolais mais ignorant. Omoni, Kongo tozalaka gentil, aza parce que baso tufu tosola yango, jeune wana aza na bamilliers ya bato wana, comprendre. Asemonanaka mpe tomo babitumba moso obundaka, amonanaka te, okomona mpe ye te, okoka mpe komona ye te. Mais mu akota baso ntango barubela baye, ah, congolais, bon, yebi kaka bon congolais abi ta mpona mboka biso ekende liboso. Ta kutana na moto omona bandayaka ba breakfast, bani kutana na akutana bato wana papapa, ndoka nde moto anga akoti mpenza, komoni béton place batiaki na se, batimoli lisusu, bakundi lisusu, babimisi, bakundi lisusu Kongo lisusu mosika, batie ma na kati ya mai océan, bakundi Kongo, bakaukisi mai, batongi yango autoroute. Donc Kongo ekomi mosika. Sikoyo esali kaka ke ah, azomona makambo ozo change te. Bato bayaka, bazalaka mpe na ye, bazalaka na ye, mais ah, vie jamais mpe abandi okota bamaster mpe bandi okota babiro banini bani. Ah, esali ke non, azomona neti ke deux groupe moko bato bazobundela Congo, mais au juste bango to bacongolais moni bato bana bakoli awa, noir américain ayebi ke Afrique noir so aza africain. Donc baoyo baya baesclave kala bayebi ata Afrique te. Neti Oprah, sere nanga nalingaka mingi, Oprah que je salue en passant, Oprah Winter, ayebi kuta Afrique te, mais azali Afrique américaine, comprendre. Na Afrique aza tala mosisa moko te. Alors bango soki bakoli na bacaractère wana, un noir amibenga, aza fier komibenga africain titi ta comprendre. Bavandisi, ah, même ikande ya Jean Lobino, mais non, ya Jean Mbele que je salue en passant aussi, avandisi ye, abi tala, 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 noir sur blanc. Oh, aleli amevie nga nakotisa moto na bato wana ti. Donc ye aza congolais, oui, aza congolais, aza congolais te. Nde masolo sikoyo échange. Ah, ya Jean Mbele tema moto esala, ya Jean Mbele tema moto esalaka bien, babengaka nga, babengaka, alingaka nabenge ya Jean te na ba émission, mais bengeka mpona maka respect, nakobenga ye Jean te, talaka manquement, alingaka mpe abenge mpe savant te, professeur te, bon. Sikoyo ya Jean Mbele akoma mikanda, bamasa mpe bamikanda ekota déjà ebele, barevolte bakoma mikanda, PDC Vision, baliangando, bato ba Djino Wili, ba Edo Kombana, basala misala ebele ebele, ekosala keno tout sikoyo bakaboli sikoyo, bon, oyo ya ba Congolais, oyo ya ba Congolais. Sikoyo esali groupe ya bacombattant. Esali sikoyo groupe ya Voilà, faut tozala mwa mokuse. Esali sikoyo groupe ya bacombattant. Sikoyo bacongolais sikoyo tosali, mais tozala sikoyo unanimité derrière un projet. Toza baprojet ebele na mboka oke ekoki kosuka mwa ezoboma biso nini, unanimité ekoka kozala. Bovandeli en États-Unis. Unanimité ekoka kozala te. Balianga no makambo eza na Congo kuna, bino Te. bovandeli koto. Zona sikoyo makambo eza monde eza dirigé awa, mo bandako edirige makambo ebele. Omoni nzungu wana, so otali likolo omona aigle, vie de loin azomona mosika. Omoni nzungu wana, soki na mosquée omona nzungu wana na bamosquée, omona, omoni doré wana, soki na bamosquée okuta doré wana. Soki explique nga, omoni eloko wana likolo kuna batia croix, okende baeglise okuta bacroix wana. Soki oyebisanga sikoyo monde eza dirigé. Eruinaka te, nzulukaka te. Doré wana endulukaka te, aigle wana azalaka kaka bongo. Okoya na bane ata 10 ans après, aigle aza kaka wana, azotala bino, azokengela bino. Aigle wana azokengela bino. Sikoyo oyebisanga sikoyo mboka eloko nini, ndeke nini aleki aigle na puissance? Banyama nini aleki ndeke aigle na puissance? Ocomprendre, monde eza déjà na mboka, surtout la République démocratique du Congo. Oyebi combien Hippolyte na babine kikaya bakondo pa Obama? Obama biso tosala bacampagne, toza na Obama. Mais Balianga ndo totuna nano mpo tokende na bacongolais oyo baza na bacombattant oyo baza na libanda ya États-Unis, donc oyo baza na baAfrique du Sud, Ba neti Europe, ba Sans Rival, babishop Élysée, bon bref, bato ebele oyo baza libanda wana na baEurope, mpo na nini te bino lokola bozozwa masolo, boyoka na bakatikati kuna, bosangana mpenza na bango nyonso tu na bolingo nyonso mpo bobongisa mama Kongo ebonga? Biso nyonso toza na nsima na bino, Bon, tozolandaka bino. Diamant Noir aye mpona koluka kaka bainformation. Oui, Diamant Noir, merci à trop. Nous avons interview, tu as interview pour nous parce que vous avez petit mon respect aux la mboka. Batu ya Europe, ya Afrique. Et là d'abord on a et bomi combat, ata États-Unis ah. Comment ça qui très très fort. Tu na plateforme moko. Plateforme moko nazo fungola yo pour ba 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 collabo ebele. Tu na plateforme moko, comment les États-Unis ezalaki sima ba politicien te. Combat les États-Unis ezalaki nsima ndenge mpe na Europe. Na Europe, na Europe bakoma nsima ya politicien, ça fait déjà très longtemps. Awa na États-Unis toza nsima ya politicien te. Tobundela mboka, tozokende bamarche biso nyonso tout, tozopotana na biso, mais tozalaki place moko. Qu'est-ce fait eloko esalaki combat ekoma elemba na États, elembi vraiment te, mais ekabwa na États-Unis, bakoma lelo Elembi, bongisaka te. Bakoma bon ndenge oloba wana, bato bakosepela. Ekoma lelo, tokoma lelo ke moko moko, c'est-à-dire quoi, tosali plateforme, tobengani biso nyonso to bacombattant ya États-Unis mobimba. Pasteur Joël Kone azalaka modérateur, nazoloba likambo bato bayeba. Pasteur Joël Kone modérateur ba émission ya iteta nini, Dino Will na caméra, nga mpe na caméra, barévolte, bato bayaka ebele. Tosa création ya plateforme, tono créer plateforme, toyokani mpenza bien, makambo tututu. Bon, tozo akuta na réunion mosusu kolanda de façon que toparler sur plateforme. Moïse Katumbi aye kobima. Omoni sikoyo obemi kaboli komba oyo babenga bato bakolabo, plateforme ekaboli ma na États-Unis. Sikoyo Moïse Katumbi aye kobima. Apanzi bino. Ntango Moïse Katumbi ayibimi, akomi d'abord ya so Claude Imeka, batanga na Moïse Katumbi ya so Claude Imeka, aloba na émission abiki non balianga ndo tosala émission moko bafausse commune emonanaka. Nakende na maître émission nga na pasteur Joël Konde, parce que koko akoma afula, afulaka biso nyonso tu. Nga na pasteur Joël Konde na yaya Claude Imeka, bango mibale contre nga moko. Pose ba question, yaya nanga Claude Imeka alobi na pep, nga na tuni yaya na PPRD, bato tu ba bakongo, nani oyo okoki kosepela adirige mboka po Hippolyte Kanambe? Parce que bafausse commune eza jour ya fausse commune. Yaya biso Claude Imeka alobi nga na komba na mboka na biso Congo, namonaka Moïse Katumbi, comprendre, namona Moïse Katumbi. Soki Moïse Katumbi abimi, akomi opposant, vraiment aza motu oke akosala makambo moko ya bien. Alors maloba wana ya Claude Imeka alobaka, pasteur Joël Konde evande na motema, parce que yayebi Moïse Katumbi, explika Moïse Katumbi, atanga Moïse Katumbi, aloba aloba baémission ya trop, aza makango atyala mwana. Sikoyo ntango pasteur Joël Konde tovandi, ntango Moïse Katumbi abimi, akomi nini, pasteur Joël Konde, bon, barelation kaka nde ezala mokili, bacontacte na bato ya Moïse Katumbi, ocomprendre, akomi moto ya Moïse Katumbi. Alors ecréa grand problème, division na kati ya États-Unis, division ke ya division ke bato basepela ata moke te na arrivé ya Moïse Katumbi na kati ya combat. Et puis pasteur Joël Konde azalaki donc pasteur na biso na kati ya combat, donc bamoni lokola akwei. Sikoyo fo bapesa pasteur Joël Konde embargo. Je naotala caméra, natala, botelanga mpenza bien, bocomprendre ntina nini nasaka baémission na pasteur Joël Konde. Bapesi bajournaliste, bapesi pasteur Joel Konde embargo, aleka na baémission te. Or na état oyo toza, toza na six états na Nouvelle Angleterre, bacongolais baza ebele. Mutu oyo alobelaka, aloba révolte, baza na bango, mais mutu aza na lumbelumbe mwete mwete lokola pasteur Joel Konde na maloba aza te. Oke bacongolais so baza pembeni na pasteur Joel Konde, bakimaka. Bacongolais so bamoni pasteur Joel Konde, bakimaka. Pasteur Joel Konde alongwa na église parce que bacongolais baza ebele. Bapesa ye, balongola na église parce que bazoloba nde bacongolais oyo baza bakoma bana misala, bacongolais na kati église, soit disant bapasteur, balongoli pasteur Joel Konde parce que aza trop franc na mateya na ye. Elingi oloba ke bacongolais oyo bakóma bana misala barwandais. Rwandais, balongoli pasteur Joel Konde église. Alors ngai mpe balianga ndo natika pasteur Joel Konde toani pembeni, ocomprendre? Mpo momi ya pasteur Joel Konde, momi na nga bakosolaka très bien, comprendre? Momi na nga mama mokonzi aza momi pasteur Joel Konde, bazosunga mo bafufu mwa nini, oyebi kaka. Sikoyo natika pasteur Joel Konde, so atiki pasteur Joel Konde, azoloba te, mais bacongolais bamatiti, barwandais bamati. C'est pour la raison que nga balianga jusqu'au télé, jusqu'au télé écran na nga, nazwi émission na na dédé na pasteur Joel Konde. Na pasteur Joel Konde, faut lobela Congo awa. La seule raison bakisa balianga ndo collabo. Donc bamasa na tous balingi napesa pasteur Joel Konde micro te, aleka na biso balianga ndo te. Isolé, bo isolé ye. Isolé ye mpo akomuta Moïse Katumbi. Tomonanaka baréseaux sociaux, toyebani na baréseaux sociaux ti comment tosangisi biso ti toyebani na baréseaux sociaux. Bato baosala ba 2, ba 4, ba 5, 6 mariage. Banda akoma combattant, akoma ba 5 mariage, akoma ba 5 femmes, abima na mwasi aboye, nasala boye, nasala oh. Eza ezali déshonorant parce que ntango ozokota na lutte oyo, bacombattant, ozobunda combat oyo oza résistant, faut ozala d'abord na esprit. Donc nde ozala nde na biso balianga noke, faut boma nzoto, faut kabwana na esprit na chair, car ce qui est de chair, chair eza badésir, badésir humain, aza besoin baenvie, basexuel, babilo mobo, baidolâtrie, comprendre? Mais tandis que l'esprit a des désirs contraires à ceux de la chair. Ato vivre mingi na esprit, yango balianga ndo état d'esprit, faut vivre selon l'esprit. Alors moni kuna na Europe, bavivre selon la chair, alingi bamona parce que combien de combien bato baorganiser bamarche na Europe? Baza ebele. Mais biso awa eza kaka deux, deux, deux ou trois têtes. Soki nini nini communauté te, soki bacommunauté, communauté congolaise États-Unis te, bavale mangetuka baza na kati, soki bango te, ezalaka la lisusu Gino Will ou bien Jacques Miango. Bato baorganisaka combat, baorganisaka bamarche na États-Unis quelque part, père moko ezalaka barévolté 4 na bacirconstance. So esali lelo, bon, barévolté moto bazoorganiser marche, okomona jamais barévolté baorganiser marche, omoni ke no motu mosu apetiaki baya kuna. C'est ça le problème. So révolté aorganiser marche ke toyeba te, babi toorganiser marche mo boye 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 boye, biso tout tout, alors combattant tout akozala. Okomona motu moko banga nasali marche koto le même journée. Non, non, soki Dino Europe basalaka mutu na Ah, ozomona, mais soki Dino oyo organiser marche, Jacques Miango, tosala neti bamarche ya 19 na banini wana, Jacques Miango a organisé premier jour le 19 décembre, deuxième jour le 20, le 20, le 20 décembre Dino Will. Tozalaki bamarche nyonso tombale wana, okomona te ke toye mpe leso motu mwasi bapancarte bato. C'est ça, soki mpe ezali keno. Sikoyo yango yo ozokondane bato ya Europe? Nakondane bato te, nazokondane bato te, mais nazopesaka baidée nde nazocompare, ocomprendre? Na napesa baraison te, tozocompare kaka. D'abord omoni baaspect wana, déjà toza déjà uni, toyokanaka. Combattant nini awa na États-Unis oyo na présente yo obi okomi kuna, bokoyamba mpo aza problème na balianga losolo na Dino téléphone na balianga noti, ocomprendre? Osoli na Dino na téléphone, balianga malgré bakasa toza na polémique, osoli na Dino na téléphone, osoli, omoni Edo Kombana, omoni révolté, omoni passage que les gens même na baémission bacritique balianga ndo omoni kosala na bato bebe na passage bobe na yango, osala su émission ya passage Joel Konde te, acommenter kaka mpona ayebi te, mais yo omoni passage Joel Konde. Kolanda bacommentaire te. Tozoloba kaka te, omoni passage Joel Konde. Est ce que sikoyo oyebisanga sikoyo kombatani na Europe makambo na nazoloba? Gisele Rumba na si Joel Mabonda azolanda nga bien, naloba ne likambo oyo, naloba likambo mpe na Pacheli Mikobi, alobaka tosangana, tosanga. Pacheli Mikobi akoki komema yo epa bacombattant, amemi yo epa Papi Cholenga, amemi epa Odombo, amemi epa epa Martin Sali, amemi epa Boketshu Yambo, amemi epa Christian Bola, epa Pichu Somongo. Ye pa ye pa Pacheli ntangi akoma Pacheli Mikobi sans arrière pensée, c'est mon ami, je salue en passant. Pacheli Mikobi akosala eloko wana, mais bazobenga tosangana, ezala Boketshu Yambo akomema yo, amemi yo epai ya epai natanga na bato baplateforme, epa Martin Sali, amemi yo na epa Odombo. Non. Na Europe bakosala yango te, nasi yo oyebi, nayebi, parce que tomona baza eza elongwa. Sikoyo ke ekoma mpe ya guerre, ke babetana makofi, babunda. Mais non, Congo ezali propriété privée te, ezali bien bien tout le monde. Donc awa soki ke pa babataille ezopermettre te, mais ozalaki oye na 3 jours so tokende Washington, ngomona mpe Dino, ngomona président Valère Mangituka, ngomona tout oyo alobelaka. Congo na mosika ya mbinga bien déjà. Bina kende, fo nakende toro kuna. Claude Mubenga, na profite na pesa. Omoni osoli na Claude Mubenga, voilà. Mais soki moto amoni, amonaka na États-Unis nde ezalaka te. Na se tosololaka, tomonanaka, nasepela te mpo yaya Claude Imeko ongo kuta na ye, mais yaya na biso, telefone ezoleka te, koko ya komba. Ocomprendre, toza na biso eloko moko, ennemi eza te. Ezali kaka moto abebisi anga kotisa désordre na combat na États-Unis, c'est Moïse Katumbi. Tellement biso mpe tozalaki. Ye moto akoti en Europe te par exemple? Te, ya Europe ye avant Moïse Katumbi aya. Ya Europe ye avant Moïse Katumbi. Nga parle États-Unis mpona nazokize Moïse Katumbi te, nakize mpe parce que je le connais te, mais nazopesa baeffet, bafact, ba na anglais bafact. Ocomprendre, yango esalaka keno batige bato bakolabo. Mais en réalité, mutu moko aza na kokabwana na kombe te, parce que lelo so babengi marche, lelo okomona biso na bajoel Konde tout na États-Unis, na Washington. D'ailleurs toyaki na New York, totiaki politique nambe lumbelumbe. Omona passage oyo na micro nazokatana, ozo comprendre. Voilà, to biso toqualifie bato bakolabo te, parce que toza mboka oyo Gisele Rumba, moto akobeta mbata te. Comprend, babeta Jacques Miango, parce que makambo ya Jacques Miango na Kabila, bato balobaka bo babeta Jacques Miango. Makambo ya Jacques Miango na Kabila eza makambo ya ekoma makambo ya gouvernement na gouvernement. Comprendre, ekoma makambo gouvernement gouvernement. Donc politique kana makambo eza ebele kuta makambo Jacques Miango. Mais sikoyo tokata na mokuse, bawaiza peuple mokonzi na banza, yo ozoyoka ndenge ka balianga ndo azoloba mpenza, bino fo bosangana, mpo olobi mabe te, olobi ke fo na Europe mpe to na Afrique du Sud kuna, bango nyonso, bino nyonso tu bakombata ya monde entier, bomoko mpe ezalaka. Ozwi mpe kaka telefone, obengi balianga ndo, esala nango mpe eloko te, échange nango eloko te. Mais diamant noir abakisi kaka. Sisi nano te. Sikoyo eloko eboma biso sikoyo bien, surtout bino na Europe, politique. Ntango bokomi bapoliticien, bato babimi nga tshisekediste, bavie na biso Chiko Sengo Chima tshisekediste, okomi kodéfendre Tshisekedi, botiki Kongo mopanzi. Bato babimi ngai ngwandiste, bokomi kodéfendre papa Honoré Ngwanda, botiki Congo. Bato babimi, bakomi kodéfendre Adolphe Mozitu, soki nini, baparti ya mike mike bakomi kodéfendre. Soki omoni mpasi, bino bino tosala différence biso na bino, biso sikoyo. Souvenir, akomi défendre Jean-Pierre Bemba. Ah, bokomi kodéfendre mpona baintérêt mo bilo mo boye, bafutilité. Bato bazo baodistraire bino. Nalobaka na bato likambo, nalobaka na bato keno ntango yo ozokumisa motu wana, mais yo mpo okokoma mpe mokonzi ti. Napesi bino exemple ya vie na biso ya Gwepa Mungu ati Koffi Olomide ape apale na 40 ans, mais ko dirige âge nanga eza moke na 35 mpo kodirige Congo. Politique namba aza mokolo nanga juste à 3 mois azodirige Congo. Ozomprendre maintenant, bakomba tola bavie na biso baza ebele, bavie bazali oyo baleki mokolo ya politique nambe. Ocomprendre, bako kodirige Congo. Pourquoi ose sous-estimer? Pourquoi ose sous-estimer ke non, ngai na aboye te kaka bato wana? Or soki totiki bapolitique, omoni kombe kozonga ndenge ezalaka liboso, tozongi mpenza esprit mo. Mais lelo na mito ekomi ya trop tard, parce que bato bakomi kotala baintérêt. Ngai nde naloba, biso to États-Unis tobaba ekomi trop tard, bosa te. Biso sikoyo na États-Unis, avec système ya Jean Mbele na président communauté congolaise États-Unis, président Valère Mangituka, tozokende, toza na deux options awa na États-Unis, toza na deux options. Ke bakobimisa baseke? Te, ekobima, bayebi yango, politique na bayebi yango, parce que tokende marche na États-Unis, na Washington, bakende kosala minduki, tokende kotika bamakambo te, nini te, bakendeki droit au but. Trump pesa biso minduki, tokende kobinga Kabila. Comprendre, président Valère Trump pesa biso minduki, tobenga na Kabila, give us gun to go and kill Kabila. Lelo oyo basali de deuxième déclaration ya Washington, nasi bomona yango na baréseaux sociaux, ezalaka même idée, tobengana, tosenga minduki, tobengana Kabila, parce que charte ya Nations Unies ezosenga biso, ezopesa biso pouvoir wana. Et puis loi États-Unis, communauté oyo eza na kati États-Unis basanti ke, parce que États-Unis bala na Bible, mboka na bango ezali menace ndenge ezala, bataka babible, barite, bato wana balongwa, balongwa bapays étranger, bakenda kobunda na mboka na bango. Na loi États-Unis ezali permis, ezali toza baaméricain d'origine congolais, toza na droit tosala groupe, tokota na Sénat, bapesa biso minduki, tokende kobunda na mboka na biso. Ce qui oyo communauté congolaise ezosala yango wana eza te ke oyo toyaka tokuta toliaka fufu te. Oyo wana tozosoutenir yango na ya Jambele. Ozomona makambo ezoleka na Congo. Alors biso kuna na Europe tozosanga na ndo bayimako naosala comparaison vraiment te, mais na Europe sikoyo basala, bazokota bureau bui baosala, mais oyo azosala bureau mo alobi Alobaki combien intelligent akomi conseiller ya Chibas, ya Vieux Chibas. Oyo azoba bakomi boye, baza na ba tendance. Combien de candidats élection présidentielle babili na, na Europe? En États-Unis babila na bimi. Tangela nga te Gisèle Umba, oza pe journaliste. Journaliste auti États-Unis, aza candidat na République démocratique du Congo. Na États-Unis. Oh, aza te? Nabosani nde kombo na ye moko neti Georges Alula autaki États-Unis, atangi en États-Unis. Georges Alula, Georges Alula atangi na France, ancien soin français, aye na États-Unis avant na États-Unis. Donc aye na États-Unis. Oui, azali azali Georges, oui, Georges, bon, fait que je salue en passant que je respecte beaucoup. Oui, je respecte beaucoup, mais azali azali mintu après candidature te, azali na envie, azali na ba ambition. Kena ki nopesa kan élection candidat présidentielle, soki makambo ezalaki très bien, mais apesi yango te. À Paris. Tangelanga na États-Unis, mais tanga comme bauti Europe. Tanga ba ministre ba diriger na politique kana ba baza ba citoyen américain, baza ba ba combattant États-Unis. Non mais pas américain ya musika peut-être. Non, justement, non, justement, pour vous dire que non. Toza na mutu na biso na lwaka bwanga za na Félix Tshisekedi abipesi gouverneur, azaki na azaki na États-Unis, eza musika te. Eza musika te, c'est-à-dire que bato oyo biso de mais toza ko envier vraiment na diriger Congo te. Naza envier nga personnellement na diriger Congo te comme ministre ou bien journaliste ba chaîne non. Mais lingi soki okomi lelo calme, nga mama nanga komi na 85, père nanga âge père nanga kufaka na 85 ans, j'étais encore petit. Lelo mama soki na 85 ans, lelo tolo koleka ba condition ba mboka wana, nakokende namona ye ata dernière ni bana nanga basi bakoli déjà, bana nanga bana ba université lelo. On comprend? Mais nakoki kotola mama biso te, mais soki mboka ekomi nango calme, okotala mama. On comprend? Belle mama, mama bokilo nanga pe akoli déjà 75 ans. Tu vois tout cela. Donc ya makambo futu kosalela tolobela yango, mais tout tozosala yango nero bazosala babiloko wana parce que baza pembeni te, mais parce que balingi bamati vie. Imaginez na yo oza na Europe, bozwa salaire na bino 1200 euros SMIC, mais moto auti kini aye kocorrompre yo na 200 euros, osali nini? Neti motu moko aleka na baémission na yo ke ndeko Eliezer akofutelanga ndako. Ndako yo moni ndako wana, ndeko Eliezer ndako yo akofutela soki na makampa, parce que tomakini kala basi toyeba petit totikana na bimaki na tika bawera bajibe bakofutela ma campagne, bawera na bajibe bakofutela ma campagne. À l'époque bandaka ma campagne eza ba 100 $. Ndeko Eliezer so avandi na poto, avandi ya ma campagne, totya ma campagne Gombe, je crois pas kofuta ndako 500 $ na kino, parce que basalaire wana eza te. Mais sikoyo nga ndako na nga nde omoni wana, mwa bikoke na nga wana, moto auti Afrique. Jusque olingo bozalaki petit ya bawera, mais jusque oleki bango mpo oyo ye na te. États-Unis. Naleki bango te, bango baza bagrand prêtre, bango baza Bavie balekaka bavie te, balekaka bavie te. Wana eza bamanquement nde tolobela biloko wana te. Merci balianga nde. Tolobela biloko wana te, bama TV. C'est bon, topesi wera na jibe mbote, eza kaka problème te. Tolobaka mwa nkombo na bango esalaka mpe mwa mabe te, mpo baza ye aza petit na bango, donc faut tokumisa mpe bango. Mais tolobi boye, balianga ndo mpo toshite na biso, tokóma na suka wana. Nayebi ke bacombattant nyonso baselezino, bamec d'ici, bapapi Volcan bazolanda, bakolanda émission mpona kotindela bango na makasi. Oza koloba. Na kotinda. Topesa un exemple te, toparle combat. Nasisa question na nga. Teza nano pa totali komba papi Volcan. Mais balianga ndo na émission na nga, mais alingi asisala. Ngai aza journaliste na politique. Oa journaliste, biso mibale tosambusamo, mais mosala parce que tomettre le poste. Zela, nazotikela. Ntango otanga papi Volcan. Zela. Papi Nazotikela. Volcan oyo alobi akoma balianga ndo toyokana, totikelo maloba, tozotikelo vraiment maloba mingi oyo oloba mpo oza nango ebele ya koloba. Mais tolobi na bango kaka ke balanda émission mpona kotindela bango na makasi. Ata so balingi otala te, ngai na kotindela bango tu na ba inbox, na kotindela bango. Mais maloba na oloba oyo olinga oloba mpona papi Volcan asali suni. Te, papi neti babiloko wana, papi Volcan abima aza aza combattant. Non aligné na baadresse. Amipesa bakombo ebele, batitre politicien, banini tutu, mais akopesa candidature te. Bandenge na bana candidature, moto oyoka papi Volcan azalaki papi Volcan. Nayebi papi Volcan ntango bakomba naza na Paris, bakomba banda ba Saint Denis wana, nayebi basalisa conférence moko bo na kota na château, na gare na château rouge wana, banini mo toza papi Volcan, toanima toanima, toyebani mpenza boye bamaster te, mais toyebani quand même, comprendre. Mais ndenge azalaki liboso na lelo oyo, ça n'a rien à voir. Papi Volcan alobi na lelo koma non combattant non aligné na bokinye mboka te. Tobatela bakombo ya bato, tobatela bakombo. Te, nga lingi naloba, nalingi naloba mpenza Gisèle, moto okoya Martin Sali, c'est un grand combattant. Martin Sali abundaka sérieux, mais Martin Sali asambrie oki na panafricaine. Mboka oyo nanu yo obunda nani olibéra yango te, ozomona bozozwa bacharge tout wana. Excusez nga, Martin Sali, tu es mauvais, je te salue avec beaucoup de respect, mais eza bona ozala ma TV parce que Panafricanisme, naluka ye, naya na Paris, naluka ye, apesanga temps te. Panafricanisme eza eloko oyo ebanda depuis ba Bob Marley baperdre bavie, ba Martin Luther baperdre bavie. Yo ozolibere nanu Congo, osan charge ya makambo ya panafricanisme, eza eloko ya moke te. Ozo comprendre? Sikoyo okozala wapi? Obundela Congo, obundela panafrique, parce que panafricanisme oyebisa bango liloba moko. Kasi ondiri ozo atake kaka France. Oyo bakombata baza ebele na baAfrique du Sud, nayebisi yo, baza ebele ebele. Bakoko Madera baza wana, bamagali lomama, basi oyo babundela mboka, baza ebele, bamama Njitobe. Te, badosi Jitobe, bamagali bango baneti Magali, nazalaki na Belgique. Baya ya kuyala. Abilanga oza collabo mpona raison abengaka collabo mpona bapasteur Jean Konde asala émission na ngai te mpona collabo. Sikoyo nasala nini? Biso topesi ye mbote. Moni bamama so bakoko Madera tosolana, tosala baémission, badieta Kabuya, bato. Mais na bakoko Madera, nalobaka na koko Madera chaque fois, tobenganaka na ye, tobengana na Dieta Kabuya bango chaque fois keno bolongwaki fanatisme, bozokumisa Nzambe, bokendaka baéglise, mais Bible oyo bino bozotanga, oyo bino bokoma, eloba na bino ke maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme, heureux l'homme qui se confie à l'Éternel. Bose confie na Congo. Na bana koko Madera, na bana Dieta Kabuya chaque fois nabengaka bango ba fan club ya Alula na fan club ya Martin Fayolo. Ozo comprendre? Sikoyo lelo soki moto wana trébuché neti bato ya Mbemba, lelo Mbemba aza écarté, bona komona ke Mbemba azwa poste, balianga soki na ngai nazwi pouvoir, balianga soki nake nakanga ye. Mais Mbemba sikoyo azwi poste te, bien Félix Tshisekedi azwi candidature te, agagné te. Mutu so agagné, soki okandi na balianga no, ndenge nini osali nini na France kuna? Bokomisi na problème oyo ebimi kuna, makambo ya soki loi nini yango wana, loi Schiappa, bokomisi yango grand problème. Di ya quoi? Mais balianga ndo mwana de 0 à 4 ans, balakisa bana makambo nini, ndenge nini balalaka mwasi na mobali, mpo toloba bango bongo na lingala eza mabe ti. Mwana de 0 à 4, est ce que motu na ye ana besoin yeba c'est quoi masturbation, c'est quoi fellation, c'est quoi bamakambo bongo? Est ce que mwana moke aza na besoin yeba yango? Mais soki bino otemi wana, mboka na bino te, botemi wana na Congo na ebongi te, po makambo wana fo bokoimpose wana mboka mindele te. Non, eza mboka mindele te, parce que tovandi kuna, balianga ndo bana biso bazobotama kuna, bazokola kuna. Donc ntango mwana yo ya moke aye, ayebisi yo: "Mama, na ekole na biso balakisaki ngai ke fo nasala boye mpo na boye," omo te ke yo moko ocomprendre yango te. Donc respect eza susu te. Biso toza babantu, même si tovandi na Poto, tokoli na Poto, mais toza babantu, toza na barespect na biso. Eza ke wana eza makambo ya mikolo. Mais mwana 4 ans aza na besoin jouer, aza na besoin opesa ye jouet moko asakana nango, alia, aza na besoin ata ya dessin animé, aza na besoin te ya koyeba c'est quoi le sexe. Et puis bazotinda bapédophile, babanda sikoyo koviole bana, ekomi normal mpo mwana moke oke esamba liboso ya ye moko. Donc Sikoyo bino sikoyo boni bosala nini? Sikoyo bosala bamarche, bosala nini? Fo baparent nyonso nde tolobi, baparent nyonso, le 3 septembre, bino nyonso tu botelema. Baparent nyonso bakokende na baekole, mais bana na bango bakota nanu te, mpo tout le monde alingi te. Ezaka bacongolais te, eza tout le monde. Tout le monde alingi te ke mwana na ye ayeba makambo wana na bas âge bongo. Lobi sikoyo akoyeba nini? Mwana 10 ans ayeba bando viole basœur na bango, akoviole frère na ye, akolakisa mama na ye, ekozala baproblème. Mama moko na ndako avandi, amoni kaka yo tonton, ntango mosusu aboyana déjà na papa na bango, abalani mobali mosusu, mais so amoni kaka mwana azotala tonton to tonton atali mwana: "O papa sukolaki nga, asimbi nga," ekomi problème. Donc baotia badésordre na bacouple ya bato. Makambo eza ebele ya mabe, eza vraiment na ntina te ke mwana moke bobebisa motu na ye déjà yeba c'est quoi le sexe, parce que aza na mabele te, aza na eloko te. Bokolakisa ngo, asala nango nini? Voilà un peu eloko tokoloba. Eza kaka mpo na Congo te, ke mpo toloba mamba Congo te, toloba mamba Congo mikolo nyonso, mais wana eza éducation ya bana na biso bazobotama mpo bakokola nango. Eza mpasi mpo na biso bacongolais. Merci à trop Balianga ndo ayambaki Gisèle Wumba na kati ya Diamant Noir. Gisèle Wumba mpe ayambi Balianga ndo na kati ya Diamant Noir. Donc merci à trop. En tout cas toza famille Balianga ndo Congo Flash, zwa mbote peut-être en Congo, Denzel Kinshasa, Congo Flash, Congo Popola, John Image TV, bozwa émission, bokatakatakata yango ndambo, parce que Balianga ndo aza lokola vie na ye Eliot Mondo, asaka interview une fois par an. Nde na kosala bolé mosusu nazwi kaka par Diamant Noir, et puis na kosala année prochaine, tokosala so émission na vie na biso Eliot Bondobe, asaka émission une fois par an. Merci à tous. Gisèle, Diamant Noir eza petite sœur. Balianga ndo aza marié na mwasi na bana, mama mokonzi. Tu n'as pas besoin de, oza na besoin kose justifier te, parce que c'est comme ça. Biso bapeuple congolais, nalingaka bino mingi, bato bolandaka Diamant Noir. Mais ntango ozomona Diamant Noir na balianga ndo baye na États-Unis, a ndeko na nga, tika mpe zuwa ezalaka mpe mwa bien te. Osepeli mpe ke Diamant Noir akende na États-Unis kolukaka information mpona Congo démocratique, mais kozala kaka wana te mpona kokoma oyo balianga ndo oyo Gisele aza mobulu, akendaka mingi kopesa nzoto. Mais so batuni yo: "Est ce que yo so obima na Diamant Noir?" O te. Changer ndeko na nga. Donc balenga ndoza besoin toyebisa bato oyo bayebi biso, bayebi oyo bayebi Diamant Noir, bayebi naza mwasi. C'est normal, faut nazala na mutu. Soki nabimai na mutu, yo oyebaki, mais eza problème te. Mais koya te oloba Gisele apesa na nzoto partout mpo yo ozwanga te. Donc merci na yo. Et puis bajaloux, eh, bolembisa po Diamant Noir akoumela sans tête petite ya bavie na ye. Donc boumela, merci. Okay, merci à toi, Diamant. À très bientôt.